bombinga melili na yo oyo likambo ya somo baninga oya toyemba eloko recherche de l'eau chez Nabiso et Bakata officiel de Kitina quartier Passa Kolugirabino artiste Mora Salara Moussa n'a fait bien ma casse n'a comme Nicole Kitoko de Kolukaye de Lukie ma casse mais je suis à la solution pour Nzambe à Tika Bisoté de jouer adresse n'est d'agager des motos de Kota Passa de Luka Nicole Kitoko donc à suivre tout à l'heure merci héritage à Bana et sa comboye héritage à Bana Ezali kongwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Eritaja bana Eza kongwa Yesu Eritaja bana Ezali kongwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Eritaje ya bana Eza kombwa Yesu Eritaje ya bana Ezali kombwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Eritaje ya bana Eza kombwa Yesu Eritaje ya bana Ezali kombwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Eritaje ya bana Eza kombwa Yesu Eritaje ya bana Ezali kombwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Eritaje ya bana Eza kombwa Yesu Eritaje ya bana Ezali kombwa Yesu Bolingwa motema nangaya Eza masia Yesu Ozali mosungi nangaya Yesu ozali mokonzi nangaya Monguna lukye Amoni ngaite Yesu abombinga Melili na yeo Oyo likambo ya somo baninga Oya toyemba eloko
pema. Aïe aïe aïe. C'est bien pour la santé. C'est bien pour la santé. Aïe, aïe, aïe. En tout cas, sans un bon côté, tout ça fait ma camabouité. Mais il n'y a pas qu'à l'état officiel, quand on est cordon dans notre loup, tout ça tambola, tout ça qui est comme le cabatou. Waouh, Pema. Pema, tu as un asco moutambou néné, na kiti na moto, allez, na bandio ya sous ma cour, mais tout ça comme tout ça à cause y a Bolino. Oui, l'équipe tout de la ra Bolino. Babine lo to na passa. Bon lo vite ça la wa parce que to lu que nous artiste nion so ko boni ba ça mo ça na bango bien mais pour mon na ka bango sous ni internet pas carte officielle on a la possibilité ya ko mon na bango que ba zonga sur scène donc nzambe après makasi na ba sunga ka biso bo sunga parce que to kundula ka ba artiste to kundula ka ba artiste. On m'a toujours prononcé avec Moussala. Hein? Mais tu es ok, Mikak. Tu es ok, Mikak. Mais tu es ok. Tu es ok, Manzela Nyoso. Bakoma, Kaka. Place où Bakenda, Bakoma, Ate. Et ça a raté. Partout, Bakoma, Kaka. Bakoma, Kaka. Wow. Enfin, tu es ok, cordon. Tu sais. Nicoletta. Nicole. Obiti na nazo ngoba. E pa nani. Na uti ti esiko mando teka na ni na sanef. Sanef. Oh. Ngabi mbulele ke bele fona lutano mo mo so akenda o wapi. Eh. Ah, e pesa na ti. Uti nazo ngoba sanef. Adresse. Pianga na, pesa na. Donne na zana tamboli na matim. Bonjour yaya. Na tamboli doto ye. Je suis un peu plus de temps. Lem so koma nyama to e bate pour comment laisse na roki mama roki mama tu te roka bata monde sa ma roka yale numero la ngatenga pena numero na te ma sansu wa menga si kona la kisi bolingo koto na e konuka e mendinga za ya za na facilite o lukanga ana facilite po azwanga menga za difficulté parce que numéro ne zate a les calçons na TVT na question na kené na sanef té na sanef ndé na sanef nimo to appelé sur référence nda ko ada fanda ta sur on a pas ça soko kiti côté ma motard baté ma mingi kitaka ka bana otuna na bandi pe ko tuna na bandi pe ko tuna na bandi pe ko tuna na otuna banani baba na biso babi baba na na mibala na bana nasi bana nasi bana na na bani kotu to bandika kotuna na ndenge to yoko koma akordo ye bonjour Wiki kala la mwa maso kala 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 Nicole kitu kona lo baka mutu lo bana yebi na ngati komeka yo na tele na TV o tele na TV tango za mwa no za mulu me Je suis un peu plus de temps.
Mopia kiti mokuna. Maman, la boule. Bamboule, hein? Bamboule beleko. Bamboule vame bele, bonio. Maman, vous collez bele, ma casse nabi bona luka Nicole. Pour Anna, il va quitter la cause à adresse Nena Sanef. Nena Bibon, les le font à Luka. Nde konanga la benga ke muninga te mende konanga. Loni na moni bini yo se tu beza bien. Kasa ma papa tu vuka kame ngaza la te ta onipa benga ngaza kama voyage na ba tournage. A benga nga pena bana peko benga ni me wanga benga nge le kakate ni me wanga benga nge le kakate ni me wanga dona zwa katli me wanga oti. Je ne sais pas si tu as un cabine, mais si tu as un cabine, tu as un cabine. Hein? Nicole, tu as un maman qui a un bateau, tu as un cabine, tu as un cabine. Nicole Nicole Bélé, tu es en Haïti. En tout cas, franchement, tu es en train de travailler dans le pays. En tout cas, tu es en train de travailler. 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 Tu es en Est-ce que Moussa va tika? T'es au tika? T'es la tika, t'es? Son assoit tamoulaï, bon, la sala, t'es qu'on a été une bande en boca. La qui n'a pas loin de la fanda qui n'a pas, bon, tina ya, bandapena ya, n'a pas la fanda la roue. Oumé de poyas. Bandana ya, oumé la. Oumé vraiment, oumé ma casse. La oumé ma casse. Au commande de côté, qu'on préfère nos banoté canon à sa neuf. Ah, la préfère n'a pas la sa neuf, non, t'es qu'à la maman qui m'a dit de bleu, à travail. Ba idée à théâtre, ça l'est dans mon main, mais je peux faire une école à mon bon, comme un roté, caroté, si. Maman, mon enfant dans la raison, je vais te faire une salle. Il faut que je me salle à yo. Il faut. Mais au Vandino, est-ce que je salle que vous avez colo? Que vous avez colo à Nézaki, à l'époque, à Jésus, hein? Qui n'a pas? Bah à l'époque bah Eli hein et donc il bloque que outil de colo aux ans on pensait outil de colo mais les lois sont les lois babi l'homme doit se battre donc n'importe qui musala na yo on se met à qui musala na yo te nous vendi mais ceux qui musala na yo aux acas na consa mais bima parce que place yo aux ans musika pour nous dans un magasin qu'on loue awa. Et ça pour hein? Yes. Ah, bambou les belles, mon inga bon mesa na ye. Oui. Faut zonger la musala na yo. Bisonde toza na musonde ti théâtre na ebité. Théâtre ngezana ezam sala na.
Ne place mo boye to eka ba te bele na momo nga na osolo la na oluka nikol bo to pesa imbote oke na oyana si sa bo le ta na osolo aboye ata azata limwe azata mutu moko azaki wana nga nikola koma okima ba me mana tanga komune zata bina kake e baka ta nikola koma okima ba to nga bo akoma okima ba to biso siko ya zani ya masuka zo kima ba to bien nigo apre na eko zo ngote akoma oteka na sanef tellement peu misala on est déjà là bas non avant année à 2021 ici là na il faut na mona nani na ba des na zo tambola ka uta la ba ninga ibele il faut na mona yo ya wana semeke na mona yo na ke na sa neuf ni ba expliquer nga loko ape na za mwana kini yo po bungi loko ape na za mwana kini bi cordon ba expliquer biso boye poto ke na sa neuf na cordon nga na na posa obi niko kitoko ya di ba bote niko so la kifuka ay singa na bi na banga jaji na elongi ne vraiment boye na za sona maîtrise te obungi se longi na na miso abatu obungi se longi na miso abatu mama odi ni ni fonti na emoko ah choke ta pesa kim be ezala ki bongota na kutu na lo bakane tala e vala wana kenda musika mutu nani ye azo wana na kiteka nikolo memangai otika nga boite to kenda ka na lekisaka tango na nga epanga diani dala eva la wana kenda yo natika la mais mota memaki ye na go bakango biso epete ina basima na bango bango bazali ko kwa bakoti na biso na ba eva la vala tozo ya wana ti lelo yo ngabe no tika msalo te pesa msala na banyo na za jeune si msala yo so tikoti a bona motema soki motema ne zo tinda na ngoko ko sala mais soki motema komi boy ko sala te na moko na lobaka pona nini olemba msalo banda ke no mwana moke ba evala vala bazako yana ba yuyu bozo vana na bango wana masolo bango wana bakenda kenda ni tika msala la passe Nicole yebisa biso onde olto lo baboda ninga msupe baotala parce que to ape na posa na yo to ape na posa na kenda kotala ya julienne lo ka lo bala nga kabi leki na nga bo pesa nga na lo bi bo lema na na posa na zo nga msala na nga po na nono makasi ozomo na ke mutu bo kotala ye ana souci ya msala kondo na ni lele ni nango Osana batuno bayebaka ona na kishasa ona batuno pe bayebaka le msuba luka kayo onga basiba benga nga batuna nga vo maba mina nga ebaka te nikolo bano sa ni pangadia akina pinga binena zabo na yebite na luka ke na mona na nga ite me un jour na okuta kana yi ya homoni lelo vraiment na baki atamo ndenge nini atamvula ndenge nini il faut na luka na fandi ka boite na fandaki na wande la fandaki me na ibaka ke funa samsana ngai oye ba ko samsa o sai ni o vani ka mama o loba a bi o vana vana ka boite ka sa funa fandaka boite abana ko peka mo mke mke na sanef wana na pe na zolo ba akama teatre sila no ka boite ale mama na ko zongela nga loko na mona ka ibaka tate so to kuta ni kaka na ko zongela ka msala nga ko ka na bona ke na Le maman a bien mangé. Bagata testa du kakanga. Population nga ba no vana na kasa fubona mutu nyonso pona za ko vana mutu nyonso auta wapa au mona nga. Yene nga zana kokoluka nga na facilité.
mais tout ça n'inga bité so to so tiki pe bo ma be fo da ko luka to tu na yo na mi sa mama aza a o ko songe la musala na o to to tindote o ko songe la kaka obie o ndi mino fana no kaka na zoni na zoni na bi ke ba fanatique na nge bele a minute to ba mo na ba o kama eh na ni ko ba bo to azala kaka ni ko ki to ko azala ka na ni ko ki to ko ye na o zoni musala na da ni ya no ba ka bo de je sa bandi musala na da fula zoni musala na pata na moni ndeko na ngai na mo ba ndeko na ngamba musike siko na zali me ba landinga ba ko tala ngai ba laksinga bolingwana bolingwana nga pe funa zana ngo do funa zo nga msana ngai o lelo somira ma mabele na ngai ba paka na ngamba ofanda do msana ngai o a théâtre o na negijaka na zo nga msana ngai o funa zo nga msana suko boninge zano za pe na telefone te bon to sa skondini so za kata na telephone is a bien bon ba tu oya yo o ba za na posa na yo ba obengo kana ni me ona nga ko ni me ona nga za ka existe na na nini ba benga na bande ka na si ona donc biki ba boni tu yo ba to fitan ba mona ya biki ba obenga o ba se pela no o ba ni obenga e sa la bien po théâtre zali musa na biki nyo sufse ke bivwa kana yango ton yo tiki yango vana ndako puisque maman da kumi bo ali anenge nini ba leki musu bandi ko musu se fo zongela musa la ona e sa la ke o zonga na tole ke menjamba o sunga ka e ya o jua ya ki passe ya ma kasho ki passe ta no mondo non ke no mo boye non ki e pe sanga po sa o li ya ki passe fanatique na ngala ki so ono so mbote oh no so ba bini ko ki to kwa kufata zali Azali ka en personne Azali na pesi bino so mbote santé dérangea ki ngai na bela ki papa pa kufa ki donc e pesa ki pasi magre ya bimel bana mboka na yaka na bana yo debuye mais po debuye moka o foxe foxe simba to foxe foxe ka na epe o bela suma kasi papa pa bela kufi na le to to chikala mama to chikala ba leki mosusu donc na sepeli mingi na sepeli mingi ko ki toko yo Azali na e kaka Azali wa nga zwa ngai na numero e bakata so abenge bakata e bakata o benga ngai ai bina ni o wa ko zwa ngai na numero e bakata so abenge bakata ba o zwa ngai mwa so ba benga na musala ata musala ata so abenga musala o abenga musala o nini ba o zwa ngai ba yo ka mto be o mere vala vane mto ba ngai ko tuna yo yo mto tuna ngo bina nga neni peti wana neni peti wana bena ngai bakata neni peti wana peti Nicole wana Yeah, au box on est sur téléphone. Non non, ma bande angoana. On connaît qu'à pamba mes téléphones et ça téno le box ça. Pour commander téléphone, soit on a téléphone, et elle quoi donc elle numéro na yo. Soit ça na au monde des ana. Soit ça téléphone. Et que vous en a batou, vous en Facebook. Au fond un compte da Facebook. Au monde na okokuta ngaba to musu to yeba ba on est na Facebook. Vous comprenez? Au coup, t'as l'air sous mutumoka luka quand on zanico qui tourne. Non, on zanine. Au moins côté na fait na Facebook. Au moins asbio. Vous comprenez? Y a onze mona. Oui, bakata. En tout cas. Bakata maman. Félicitations. Merci, moti. Voyons vous visiter bisous. Eh, mais on t'a la vie. On a mona kayo kanate. Y a solo, hein? On a moni yo face à face. Y a solo. Merci maman. Merci maman. Salut ma théâtre là yo qui toka. Merci. Oh ya zali moi na bibo a moi na campem. Nous on mona yo ko visiter biso. Biso to zali kotoyo. To zali bana nzambe ser wana pe nzamba ye ko restaurer ye ko sala makamu aminene. Merci. Merci maman. Ozomona. Donc il faut savoir mais fort. O mona mutu musoro bi ke mutu abwa ki sanga mutu obuyi. Aye bine ni onzo te niko. Ponga na zona sali buyi. Ponga zona sali bona nyo kwami. To tiki na mutu ka musika kuna to bandio yana ba mutu. Ya izana suka kuna. To jusqu'o ba moto to banjo kita na moto danga banga moto ne na zana olinga kabu meka kwa ba selo apre to kito komuna na to kiti to suki place ba moto suka to banjo ya makuta
zéro zong ça nous si ma zéro voilà ni pour la bolingo bolingo pour la bolingo la terre bolingo c'est à toi tambo la donc il veut faire c'est un surprise moi donc eh nantima écoute tu na na rolongo kuna ya chikoto fais ça yo fais ça bolingo to salaka oh to salaka la chic shop oh ya tinelo to tikala ba camarade te to tikala ndé famille maman na o maman na ngai maman na ngai maman na yo la famille en haut. D'accord. Bon, Nicole, le coin a yé na biboua, a o biboua. Nini, nini, a passa. Passa de. A passa de, le coin a yé na passa de, a oua. Na yo ka yé ndé gou moko bouye, y'a dix sous sous. Nani, tonno. Tonno a koma ofan da koto. Na yo ka kika a koma ofan da koto. Bah, il s'en a comment faire na nani. Quand on va même avoir la biboua. La biboua. T'as la biseau, t'as la flic. Donnez un à quoi. Moi, la ma belle, la ma barou. La biseau, t'as trouvé ma côté. Donnez un de tous un à tous. T'as la biseau, la flic. Donnez un à tous. T'as écouté rien. Il faut qu'à un moment donné, tous un à tous. Qu'elle est inde, inde, la yo. Si tout le monde n'est pas ton enfant, la gamme. Il n'y a pas évité mobilier. A évité tout ça, il y a une enquête. Ceux qui t'ont moni, il n'y a pas de numéro, il n'y a pas de numéro. Parce que dans un numéro, il y a 089, il y a un numéro, il y a un numéro. Mais tellement, il y a un numéro, il y a un numéro. Si on ne commet pas Nicole, on ne commet pas. Si on ne commet pas, si on te coûte ma lame, si on peut te coûter tes promesses. C'est quoi aujourd'hui le numéro? Na zuite ma maison le kate. Ba ko benga ende ni. Na benga ite na kendeka. Na ndako eh. Te balaki si biso kande. Te kande ba eh ah, ba ni sikati balaki ka ba. Ba ko ye ba ka. D'accord. Bon to kené maman nga mena ta secret. Tu ko ngolo ba, wa ni ngolo ba. Na ngolo ba. Lo ba suka ezali, lo ba suka na lo ba suni. Ba fanatique na ngai na sepeli mini na bika minito bo bon Nicole kitoko Nicole ba beauté Nicole kitoko nelo ba kangi biso ba Nicole kitoko yo mama boke no ngolo na kwali wana kwa mete pai kama kwa na sobi ngolo wana na libongo ndolo bango wana na guest house na na maki biga ba lo mama zwake no sombe la biso ngolo wana to sala théâtre mama ba yemene okangi na kangi ngolo na ba kwali na na kangi ngolo na bapole nango ah obiki ngala bosa ne loko ame mama a vinda kangi ngolo na bapole nango vraiment merci beaucoup mama mama merci ngala tsiyo Nicole ba beauté Nicole kitoko yo en personne na pesi famille ndekula dikima dikinte kula na pesi binono so bambote Jerry Katalai na kacha London mobala ba mama na pesi binono so mbote leki na Pamela Momo na pesi binono so mbote mbote yo ba na hotel emission bakata tesco ya no moko Nicole ba bote a personne na London na mobala no Jerry Katalai na pesi binono bambote bambote dikina pesi binono bambote bambote na kacha France papa na Ange Yvi Matondo moi c'est Diego musique papa le mama tata moi ça moi la Ange la pesi merci mingi na bakinyo so o basuma kingai quand on a soit qui kama papa kufaki basunga kinga tuka batika ki bisote batika bisote balaksa bolingo na bana ba rumbu balaksa ki amona pesi famille te kula merci basunga kinga na liwa papa la ngai diki nje kula fide nje kula rene nje kula yao ginje kula kapo nje kula apesi mino so merci na ba ya Raoul nyoso basunga kinga na liwa papa basunga pesa liwa papa na pesi mino so merci bijou matondo na États-Unis na pesi bino ba merci ba merci ba merci na ebi ke bijou tika ka anje to sunga ka merci merci bijou matondo mwana malamu merci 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 Napena pesi merci na bijou matondo talange azoke ndi classico le lambongo a transport atunisalanga koko na komi mokolo bona kozwango epai wapi ifubo yeba kamwana na bina komi na class ya minena ninga sidi sa wana dile matondo koko.
Maman. Merci beaucoup, maman. Nakoya. Nakoya, maman. Je passe la monnaie de Nakoya. Héritage à Bana, les accombois Yesu. Héritage à Bana, les alicombois Yesu. Bolingwa mote mananga, eza masia Yesu, oza imosungi nunga. Yesu oza limokonzi nunga. Eritaji abana, eza kombwa Yesu. Eritaji abana, eza likombwa Yesu. Bolingwa mote mananga, eza masia Yesu, oza imosungi nunga. Eritaji abana, eza kombwa Yesu. Eritaji abana, eza likombwa Yesu. Bolingwa mote mananga, eza masia Yesu, oza imosungi nunga. Yesu oza limokonzi nunga. Eritaji abana, eza kombwa Yesu. Eritaji abana, eza likombwa Yesu. Bolingwa mote mananga, eza masia Yesu, oza imosungi nunga. Yesu oza limokonzi nunga. Eritaji abana, eza kombwa Yesu. Eritaji abana, eza likombwa Yesu. Bolingwa mote mananga, eza masia Yesu, oza imosungi nunga. Yesu oza limokonzi nunga.